Mercredi ou jeudi nde namonaki mokanda wana mama atindi ngai alobi kende nanu esika ya matanga na ndako ya papa Lufwa okende koyeba problème eza penza nini nini eza kotungisa nini eza koempêcher bango bakunda soki pe solution nini tokoki kosalela po tosunga bango bapesa papa Lufwa esika ya kolala ya suka apema na kimia yango tina présence na ngai kozala awa otuni ngai mama azalaka na ba comédien atalelaka ba artiste mosusu soki nini te en fait soki bolandaka misala ya mama Olive depuis kala boko comprendre que azalaka na place moko oyo akangama lokola liboke te. Mama tozoluka kaka lisungi basunga biso papa akufi mikolo eleki ebele sanza mobimba tozokolinga basunga biso tokunda ye po biso mpe totikala libre boye tozomona lokola ebembe ezotambola na biso kaka nzela nyonso tozokende. Papa, emela bawaye o mabele hoyo pangi, emela ba presta na banganga kisi, zote kopola nango, zote kopima bakusu, zote kozonga mabele loko pamba. Bonsoir papa. Mes condoléances.
Depuis le 13 janvier, et ici la ministère de la Mission, et la présence de la ville. Les autres sont là. Et ça qui m'a dit la Mikanda, tout ça. Information pour comment il est. Ce qui est vrai pour vous, c'est la communauté. Et le premier niveau, exactement tout ça, c'est les moyens pour organiser ma obsèque ou pour faire l'assemblée. C'est quoi qu'est-ce qui c'est le tout, hein. On sait que nous, on a un moyen là pour Zauti kobanda anda na ye akutana na réalité mosusu oyo eza kosala ke parfois ekomi difficile lokola bino botindelaki biso mikanda yango toyaki tosolola na bino toyeba niveau ya problème eza wapi pe solution nini toyeki koaporte po topesa papa na biso esika alala pe na kimia lelo na kinshasa mingi bato bakoki kosala bamatanga ekomi kaka neti événement batralala moto akufi na ye ntango mosusu akotika libota na nsima bino kosali milulu ya monene ntango akeye alai bato bazongi na pasi donc oyo eza ya motu eza bango batika mingi bakofanda ye mpe azwa mwa esika na ye ape na nangaki na présente condoléance ngaki ye moko aya akotala misala eziyeba maya akoma ezali te wati ya biso sinon à part spirituel wana travail pindi. Non, ça va être la culture. Les professeurs à la famille de Bola, hier, on est sorti à la famille de Bola, et il est facilement de voir du temps de la 8e année à Liège. Enseigné durant 13 ans. Comme professeur assistant au développement légal. Si on a comment travailler en privé, comme ça, comment le système de base, faire des projets, c'est-à-dire on s'allume presque partout la Guadeloupe, pas pour nous, en tout cas, ça nous oui, il n'y a pas de ça, on va mettre le numéro, on va pas mettre la famille. Na watoto na yeye ni pera sia kasi ya bia badaki kusara na sina ni sasa na ndo sasa na sina ndio ndio watu wa kusantu wa kama tiba msi kama zaragi kwa kwa na sema siku pana na kiso wa Kongole na Egypt badem seki siku dans fait dans Congo tena makasi ya kuva kushika kutoka na mawe bado waweze msaidia adui ya ina utamsaka kata ndio kanalo kwenye zaman nyingi kwa na ye kwa kwa siku bere ma wa ndio na tena ba ema ndio samoa ndio maji
Bon, en tout cas, avec la guitare, mais âge fois ya âge tumbali mingi. Bon, bazolo ba nona c'est bana mundele vers des années vers 1922. On y le fait na yona, ni au moins ça date reconnue à 86 ans. Or hier mon tata, hier mon tata c'est-à-dire que le père a 97 ans. Hier na 86 ans, fait 13 ans de différence à cause du côté mundele. On va la recherche nous mener tout le monde que ça les qualifier. Même moment il y a le monde, même il y a le Dieu. On a la forêt pour ça. Tout ça, ça va être un peu tout. Mais il y a le véhicule à ça, ça. Voilà, sauter, c'est là, c'est là africain, des méthodes qu'on a monté, pour battre belé, pour appeler ça précis, pour dire papa la vie, en tout cas, merci qu'on a fonction à ça, les actes qu'on a dit ça, qu'on a fonction à la maman, mama tozoluka kaka lisungi basunga biso papa akufi mikolo eleki ebele sanza mobimba tozokolinga basunga biso tokunda ye mpo biso mpe totikala libre boye tozomona lokola ebembe ezotambola na biso kaka nzela nyonso tozokende comprendre biso za baafrikain soko moto akufi ebongaka bosala matanga soko esili bokundi mutu na mabele bongo botelemi kasi lokola sikoyo nga naza semeki na ye direct leki ya mwasi na ye tata azalaki lokola papa na biso tozolinga lisungi pour ete papa akende na azonga na mabele ndenge tozongaka. Mama oza mama na biso comprendre ngai pema eza kosila makasi ya koloba eza te. Ça fait 1 mois tobandaki kolela ye mama nzambe apambola yo nzambe asuka yo azala na yo ntango nyonso yo motema malamu toyebi ke ezotambola bien epai na yo lisungi ekomonana. Merci mama. Merci mingi mama Bibi. Présence na biso awa ezali consécutive na mukanda oyo mwana ya papa Louvwa mwana na ye ya liboso oyo atikala pe moko parce qu'il a eu j'ai appris ici abota bana misato moko nde atikala papa Bernard akomelaki biso mukanda na initiative plus na mukanda wana azalaki koinforme biso liwa papa na ye pe pasi oyo baza nango depuis plus de 30 jours lelo nayoki ke eza déjà 40e jour azali na morgue akufaki moya kokunda ye eza te alors bazalaki koluka lisungi mpo baorganize baobsèque na ye bakunda ye alala esika ya malamu. Mukanda wana lelo toza mardi mukanda wana tozwaki yango semaine passée ezalaki ba si j'ai bonne mémoire ba mercredi ou jeudi nde namonaki mukanda wana mama atindi ngai alobi kende nano esika ya matanga na ndako ya papa Louvwa okende koyeba problème eza penza nini nini eza kotungisa nini eza koempêche bango bakunda soki pe solution nini tokoki kosalela mpo tosunga bango bapesa papa Louvwa esika ya kolala ya suka apema na kimia yango ntina présence na ngai kozala awa.
otuni ngai mama azalaka na bacomédien atalelaka baartiste mosusu soki nini te. En fait soki bolandaka misala ya mama Olive depuis kala bokocomprendre ke azalaka na place moko oyo akangama lokola liboke te. Na banzi ntango azalaki première dame voyage na ye ya liboso asalaka na poto amemaka baartiste comédien te. Botembe paix à son âme, professeur na université, artiste peintre, baartiste ya bikeko neti bapapa Lufwa, baartiste ya bamakambo ebele akendaka na bango 150 comédien azalaka te, ezalaka baartiste ya makambo mosusu akendaka na bango wapi na Belgique mpo bakende kovendre image ya République démocratique du Congo à travers l'art. Eloko wana esalamaka événement wana esalamaka babengaka ngo yambi. Donc les Congolais avec les Belges babeti mbunda pe bazalaka ba spectacle kaka ya percussion esalemaka et puis bakendaka na Bruxelles kaka te ba traverser bazaka na ba grande ville nyonso ya Belgique, Mons, Gand, Bossu, bazaka ba place ebele dans le nord, le sud, l'est et l'ouest de la Belgique. Bakendaka na ba école minene ko présenter art na biso. Pona kolobake sur le plan artistique, maman ne s'occupe pas que des comédiens. Il est vrai que les comédiens sont les hommes de la télé, ce qui fait que ceux qui azu bobo télévision et yebi, ceux qui lisent ce koufi télévision et yebi, ceux qui kosoli télévision et yebi. Papa Louvois télévision ezolobate parce que il est dans la sculpture azosala biloko na ye art na ye na pembeni. Donc topesaka valeur na mutu na mutu. Ba oyo bazosalela mingi télévision eza ba artistes comédiens parce que c'est leur vie, on ne peut pas les empêcher de faire ça. Et d'ailleurs les comédiens baza kopesa bango valeur te na Congo. La première personne oyo atombola bango sala interview na Mbari Osombo kende kotuna ka Diombo kende kotuna Yandi Mosi kende kotuna bango bazwa mutuka ya sika 00 km maman Olive sala yango première dame na kati ya mboka oyo. Donc il faut kokitisa mitema toza kosala pona kosungana eza pona kobunda te mboka eza na ba problème ebele. Chaque fille, chaque fils de la République aza na droit ya kotia mosapi esika ye akoki na moyen oyo aza nango poto kende liboso. Plus na internet parce que depuis bande ko télévision pe bazali ebele alors biso na kati ya internet oyo ezali koleka na internet ndi esalaka ke to mema yango pe lokola question esika bato bazali koloba ke polémique ekoti na passage ya maman Denise Niagero ndenge alekaki na ngambo kosunga pe bande ko dadi likambala pona matanga olobi mokolo alobi pe bilo bozalaki kuna balobi ekomi lokola mwa concurrence maman Olive akei ko effacer nini okuti koloba wana eza venin eza langage ya malamu te ngai nakoko soutenir langage wana te. Esika ya matanga porte ekangamaka te, esika matanga porte ezalaka polele. Meme ennemi na yo mokolo yo okufi akoki koya kolela yo ekangamaka te. Mama Denise aza première dame ya mboka na biso, il faut kopesa ye respect na ye. Mama Olive azalaki première dame ya mboka na biso, il faut pe kopesa ye respect na ye. Dadi Dikambala abelaki aumeli na maladie à l'occasion invitation à maman na bonne année na Kingakati. Maman constaté que Dadi est malade asungi na oyo akokaki kosala mais on n'a pas atteint les objectifs. Mokano na Nzambe kokisami Dadi akufi eza matanga. Maman Denise aya pesi ba moyen pona ba obsèque biso to saluer action wana, c'est une très bonne action. Alobi te ke lokola na ye boye moto mosusu aleka awa te alobi boye te famille wana baza na bana batikali na nsima. Est-ce que botikela mama Denise po aza première dame amema mokumba nyonso alors que yo na ngai na bato mosusu bakosala quelque chose
Il faut arrêter de faire la polémique. Il faut arrêter de comparer nos mamans. Moto na moto, azana personnalité nae. Moto na moto, azana background nae. Moto na moto, azana programme nae. Ce qui na programme ya maman Denise abongisi ke lelo na kende sika boy. Maman Olive abongisi ke lelo na kende sika boy. Eza pona bolamu ya banani. Je pense que eza malamu to ça de la langage positif que langage négatif to tika ko kitisa ba mama na biso na potopoto ya boye to tombola bango baza ba mama na biso. Maman Olivier resté dans ce pays na mikakata no nyonso mboka ezaki nango atikala kolemba te kosunga. Mama Denise aye azosala mosala eza pe facile te pona ye eza te ke soki bosali bobundisi non eza kosunga loboko moko ebomaka silite balobi yango na lingala il faut tosangisa maboko nyonso esangana biso nyonso tosangisa mboka na biso eza besoin etombwama po etombwama na mafinga te na concurrence te na bolingo biso nyonso bomoko totonga mboka tosungana. Merci beaucoup maman Angèle parce que bandeko baleli pendant 40 jours nini tozali kozela na part ya initiative OL car pour na passage ya lelo na banzi ndako ya esika boye te pona zonga nakufa nakanga lisusu matoi na miso na lala te koya eza koya pona kosankerir na situation kozonga ekozala pona kozonga kotala ndeni tokoki kosunga bango balamuka na mabele po bavandi kaka baza kaka na se balamuki nano te bakundi nano te il faut tosunga bango balamuka totia nani papa na biso asalela biso ba monument ebele na Congo natikala koyeba te mwana na ya informer nga ke ye mutu aforma liolo pe asona maza isusu na biso te bato mingi bayebi liolo me bayebi papa Lufwa te donc Haza mutu munene quand même na mboka na biso et moi je pense que je peux même profiter que ça likambo na biso initiative plus c'était pour bakomeli biso parce que bakomelaki déjà bakonzi mosusu mikanda avant je pense que c'est une opportunité to sensibiliser bango nyonso bakoka kosunga libota oyo bazala na kimia. On va faire ce qu'on peut pour eloko oyo et continuer ndenge za kokende te. Voilà. Matoi mangongiteo yokela bango bazali soin principal ya pamba oyo bate ya kaye uta kaye pa ya mokili salela tango tango yozana bomoye linga yo salela ye o tango yozana bomoye linga yo salela ye o kufeza ya solo Betina tempelo tangu ifweni yaya salela tango mbeko salela tango fami ambadi mame salela tango mbeko salela tango fami ambadi mame Fetivanga lulendo mama ngai betelo kuna tempelo mboya wo mutoto tulundanga mutoto tukwendanga bika yimbidila bika tusankidila mfuwe yandikele luzo salela tango